Alors, bonjour. Nde na ba keba na bobenga ba mama pe bobenga ba papa. Eh, monsieur na bino yango te. Maman il y a ni tu a iboni posa bien. Nga ça va qui mes alinza bazo batela. Avant to kota vraiment na ndenga ko sola mingi en tout cas, na ko pesa na mbote na bande ko nyoso oyo baza na problème ya santé, baza na santé malamu te, bande ko nyoso o baza ko bela, bande so baza na malade, o baza ko bela, baza na ba hôpitaux. En tout cas, na ko pesa bino mbote belé, na ko pesa bino boza vraiment na courage, malade e yaka, mbangu mbangu e ke na malembe malembe. Eliki yaka na Nzambe. Nzambe atika ba na ete. Bino pe bato oboza otala ngai bato losambo boye ba pe kokanisa. Bandi kwa mso bazana ba hôpitaux, bazana ba maladie, bamso bazana ba maladie et pas mal pas Nzambe maladie incurable les arrêter. Mais la ndenga mokili to benka ka ba maladie incurable poza ba maladie musoka médecin ce qui maladie oyo ko bikate, ezana bandi ko mso ayi soka dans 3 jours vie na yesili, mso dans 1 mois vie yesili, ne se tourna na zo pe saka courage. Vi ata munganga yebise ke dans 3 jours kosila ata dans 1 mois kosila mais Nzambe nde asimbi bon moyi Nzambe nde apesaka biso vi vi na biso zakanena maboko ya Nzambe mais tia kocha point na vie ya mutu te po Nzambe ye nde aleki nyonso bon moyi na biso esimba minene ya ye ya solo nzoto na biso ebelaka nzoto ebelaka mais Nzambe alola atika haba na ye te tokanisa bango tokanisa pe bandeko oyo baza pe na ba prison parce que bandeko tout bana ba prison bakanga mika te po basali mabe boyoka kininga na yebisa kabino la fa passé ndeko mobali o akanga maki aki na prison parce que bakosela ke makambo ke aviola ki mais azaki aviola ki na ye te mais ndenge ka justice c'est ça qui musa na ngo ba komona ke azalaki na ye innocent ba libéré ye boyebi ke bilamba ya mwasi ya Potifar ekutanaka na maboko ya nani ya Joseph ne bilamba ya Joseph ekutanaka na maboko ya mwasi ya Potifar est-ce que Joseph azara coupable azara coupable te basaki nini bakosilaki ka makambo ya na bandeko mosusu bakanga baza na ba prison bakanga bango par defaut basali elo kote bana foti te ba mosusu pona basungisungi ba mosusu kokende kofunda bato na makambo eza ya solo te bandeko na pe bana place a pasi bana kati ya boloko pona bango pe bato priere to ba pe ko priera pe pona bandeko na biso bana place a passe yo oza na kati ya sengo oza kolia oza komela oza kobina oza koseka oza kosala nyonso tu me baninga mosusu bavanda ba fauteuil roulante baza kosufrir bamuninga mosusu place baza na bahopito mona bakati bakati ye makolo mpona nini diabete ele nzoto esengi bakata makolo bamaladi ya ndenge na ndenge yo oza en bonne santé ye bakopesa nzambe merci ata ozangi mosala ata ozangi libala ata ozangi mabota kumisa na nzambe mpona sante oyo apesi yo bonne santé wa pensio la mukina to mu mitali ro bien ah nzambe zo merci nengo la musingai po ba o ba zo bela mama to papa to leki ba mona le côté yo nanga le côté za bonne santé to leki ba mona le côté eza ka maladie simbi nini e simbi nzoto na ko pesa courage na bandi kwana nyoso to boyoka ki li solo na betla ki bino ya mama Angel mama Angel la psiki nga ki aza na hôpital tout ça mama Angel courage eska po zali nzambe azala na yo nzambe atika ba na ete paul ba ki mama elia nitu natala kaona modele okomelanga lokola droge natala kona modele moko okoki koyeba te mpoza monio osepelisangai ntango ninganaka ninganaka na mona mpoza na elongi ya feti ngobi tata nzambe ya solo mama Angel abon eza ya feti wana fana tuna mfumuka na mtu fayebisangai mama Angel po yo mtu olobi fana tuna mfumuka na so vraiment elongi yango eza ya feti ndenge olobi merci na bino nyonso tu botalaka nga ba mama okapi na pesi bino mbote ebele. Merci Nabino Nyo Soutou. Ba bisous nange paye ki pa grande sœur à moto. Domitil Makindia ya Dilondo le ba gros bisous. Ya be ya Zakari ya ya moko exemplaire. Ma be ya Zakari. Soko za patience te nanda kwa libala. Soko yebi ne ba vanda kana mo bali te. Soko yebi te nenge nini mo se faza la. Luka ma be ya Zakari. Benga nga na pesa o numéro ya be ya Zakari. Ma be ya Zakari ko pesa conseil. Azana plusieurs années dans le mariage. Be ya Zakari be Zakle. Akope so conseil okozwa kimia na kati ya libala na yo soko oza mwasi moko ya goigoi olembalemba okamusala te okakwedebrie te okakozwa permis te benganga na pesa onimero ya mama titi na monza mama yuda la présidente ye aosala nini akoyebisa yo ke mwasi fo aza na courage mwasi fo atelema akende koluka mosala asala mwasi fo aza na dynamique alors soki nzambe abate to na mois de décembre kala te awa na mawa pe na bolingo pe na grâce tokota na mois de janvier awa na mois de mai mama titi na mwanza aorganize soirée de gala
journée de travail pour nabato basala ka basu bakenda la misala pe bibali bakenda misala bandeko ya lubeza ya nzambe lia ya yo oye koti na munoko ya ngonde ya yo oye tikala na bank eza ya yo teko za bato batikali na sima bamonde bakodondo bakorenye na bamome yo obimaka na malili ya poko ndo kolukango mena bilamba bakolati sa yo bamuntu wasani bakopona ta musoba ndo kolinga nuku jeleva makasi ote bama kiyete akende ka bongo. Vous pouvez me voir en combat, vous maquillage, vous avez les sous bah comme vous décidez la place, na yo. Chaque jour suffit sa peine. Ce qui est possibilité, c'est qu'il y a lia, il y a comme les amela, il y a comme sepe les sepe là. Mais, il y a moutou, il y a le sambo. Le sambo, il y a moutou, il y a moutou, il y a moutou, il y a moutou, le sambo, il y a moutou, le kinyoso. Ça, la nyoso, tout lingi. Mais ce qu'on vend, il y a, ce qui n'a pas, parce qu'il y a un Dieu. Nzamba zali onga na zabwe. Voilà, le to kota na masolo na biso ninge to mesala ko solo ngai na bino boyebi masolo na ngaza ka éducatif. Émission na na bakeza pona obib c'était za pona obongisa. So ki yo omoni ki émission na ngese pel sa kote kota la te. S'il te plaît, avec tout le respect, on a zo pesa bato ba disposa ka tan na bango pona otala nga, mis na bango pona otala nga, matoy na bango pona koyoka nga. Yo oyo moni ki émission ya mama ilien te se pesa kote kota la te parce que na zo ki commentaire moko ya mabe ya salite ya bosoto na emission moko na sala ki mutache commentaire ya bosoto makambo to bande ki to koma na mina kisha na kisha satan to bande ki bomwe makambo mabe ba ko na mina oh boy makambo mabe wana na zo ki amona commentaire ce qui pose à moi c'est supposé mon bail emission na nga ezaka ya bozobate emission na nga eza ya bozobate na ba emission na nga eza éducative yo na ba ke bana bo benga ba mama bo benga ba papa bo vanda bo tala emission oyo yo okomela nga mabo bosoto na supprimer commentaire na yo ceux qui ont vendu wana au chez YouTube au moni lungina nga et c'est pelicioté kotala te zapenga yi kotala nga ite pourquoi na kotala nga te na boye lungina nga pesa yo kanda poso kotala nga ta muso siliki kotala te po silika te kotala te po okuma ba commentaire ya mabe ya makambo ba koma nuire na mire ocha na commentaire yo peso tele mitso c'est pe na ocha linga pouce. Je n'ai pas mon pouce, vous voyez bien, ça encourage. Vous voyez, maman, il y a dit tout, n'engue, n'a sur la canabino, mingi, mingi, maman, son n'a pas de conseil. N'a sina, celle-là, la bino, émission, mon con, à l'obique, boke, banabilo, que vous t'en Afrique. N'a ébisa, bino, que, zan, aliba, la mouana, poto, a yokufa, parce que, mon bali, aouta, na biloko, na Congo, aena, bambisi, aena, mosaka, aena, bangai, ngai, aouti, na mouana, Congo, na maputa, kutu. Batungeli mwasi anda kunzoka nani makangu mutatinda kibiloko wana makangu ndi mutatinda kibiloko wana biloko wana tango kumaina pote saki nini ebebi saki libala yango wana biso baito tambo laka mingi tuyaka tuzuna pa konsei kupesa konsei kibotala likambu boibo keba botala likambu boibo keba video mwaza kusirkile batinde linga na batu ebele ya papa mkwa za kolobake batinde laki biloko uta kongo biloko za empoisonne bale yango babeli bangonyoso. Dieu merci que muta kufite ceux qui kufa bangai ba kufa bangonyo surtout yango naza ko loba bino batu boloba nanga ke eh mama ni tumba ko mama ni to liko li na balabala eh ponyo li na balabala boy eh botika ngana li na balabala na batela kande bo moyi nanga mi batela nzamba batela yo ne komona mama ni to ke ko li de ndoko li nyoso yango wana naza na famille naza na baninga na kola na bango. Mais il faut qu'on se méfie. N'anglais ba lo bakabo tuna bato ba bakanglais. Don't trust anybody. Ne fais jamais confiance à quelqu'un. Supposons que baninga na bokola na bango. Article en Afrique. Et qu'a réussi te. A mon avis, ça va kwenda vutuka. Kwenda vutuka. Ou quand ça va se pela na yo. A ko se pela na yo ta. Pose mon ba kwenda vutuka. Ba aller-retour, les aller-retour, les aller-retour. A ko se pela na yo te. So kwa za mote mamabe, ako salo mabe. So kwa za mote amalama, ako salo mabe te. Eza la uza mwana mwasi, eza la uza mbali. Mote ma, eza mote ma. Na mouni video, eza ko surkile. Ba tinde lingana batwe, bele mame ilia nitu. Ya solo ba makana, sina loba na bino makambote. Na labi kebi, loko uta kakishasa, oh, fuko za attention. Mama, so kwa za mposa wali apu ndu. Kende na Chateau Rouge. Kende na wenza gambele pa mama Micheline somba pundu na yo yaka kolamba. Oza na posa kolia wangila. Kende na Chateau Rouge pa ya mama patience. Kende ko somba wangila na yo lamba.
On a posé quoi à Kitoko? Kenne na Château Rouge et pas à Maman Jeannette. Nari Léon. Wenza 6. Soma kwa Kitoko Olia. Bino batu bozalaka. Kamarade nanga za na kin. Moutou ake. Eh, nazo benga kamarade nanga mou azakou na apoto ozo nga. Otinde nanga pondu. Eh, omouni te mafuta na ba msinga za ka na kin. Mafuta neteli saka. Tinde langayi. Mama. Et pas yé mon nina no bokabona bambou le bele. Yoza na poto, botanga école moko, botanga classe moko, zamba sal, boyebi ki na poto awa, mutamo wazala rate, biso sotona biso nenge moko. Menakin, batu baebi bongote, tan oza na poto, bazo mouno kwa za supérieur par rapport na ba oyo, baza na kishasa. Ata ba ministre, wana bomona ba ministre, ba lenga ka devan ba na poto, ba depite wana bomona ka. Aza na depite na ba 12 000, eme tan wabika wouti poto, complexe wane zanga ka bangote, zala ka toujours. Eh, ma foute, n'est-ce pas que tu as allô? Eh, ma mouini, camarade, n'a pas de personne numéro, n'a yo, osu me ma foute, wana ko, ma foute, n'est-ce pas que tu as tiné la main? Kobosan, n'a pas de zombo, somme la rappel, n'a zombo, pesa yé. Et si ma mouine, tu as ma foute, y'a copa cola. Ce qui ma mouine, sa ligne la boule, sa le mouta ma bé. Tant ma mouine, osu ma foute, rotina ma la mouote, a qui n'a pas ma manganga. A qui a personne ma foute. Ma foute attend à couper sa mokuna, ma produit wana attend à couper sa mokuna, maman a salé ma produit wana, tant ma foute wana ekoya, mouta comme maze innocent mawe, a ébité, yon le pese qui numéro de téléphone, ya batu no pou batin de la yen, ni batin de la ma foute. Tant à cause ma foute, pourquoi ma foute nan zoto, mouba la bande au kao sol. Ou pourquoi ma foute mbala wose perno li soussouté. Ou zo comprenne te, ah, nan a zabi nan da kounanga, nan change comportement, nan kaning nan zaka, nan mouba nan wose perno li soussouté. Ozo ye bate oza na kata ko ye bate ke mafuta o ye bate na koko uta Kongo. Yangonde BBC bolingo na yo. Bandeko, le cœur de l'homme est torturé. To ye baka mite mate, to ye bane bilongi. Me mite mato ye biangote. Jalouse za ma kas na mokili ya lelo. Epe ekweni na mokili ya lelo te. Depuis la nuit de temps, Kabel na ayen, kayen. Abel na kayen ba na tata moko mama moko. Kaya salanin. Abumande kona epo na jalousie. Zouwa. Motema li kundu. Motema ma be. Pona nini ya zwi. Pona nini ya bali. Pona nini ya boti. To sala très très attention. Ilo konini bloko zana Château Rouge. Kubenga ka bloko kutara kishasa. Tindelanga pona nini. Ba magasin on a tangé le ba magasin ou ba tika kabi loko ya bio ya biso ou tak Afrique. Non ki nous filmer le bino na kasi ba magasin on. Biloko ya bio ya kitoko. E ou tak na kin. E ate ke ou tak ki Cameroun e ou tak ki Afrique te e ou tak na kin. Biloko yisa na Château Rouge. Pourquoi zo bing sanga mafuta na Congo. Ba baby se la ou mafuta. Boni ko senga ba nzete na Congo. Tinde la ba nzete wane, na pesa mobali na ngai, alia po mbali na nga, ako maso na force na liye sakre. Po na nini? Soma maxi bien-être. Maxi bien-être ezali, e pesa la konzo, ezo ni saka sante, ebi nisa ba maladi na nzoto. Soma maxi bien-être. Biso ba tubine e amoto milu kaya ba problem, biso moko. Ba problem e vani na moto oza po lukango. Oli komo na moto a voyage te. So kaka mouta voyage, eh, so ke kishasa, ok, eh, mwana mamale ki nangana a yambayo. Tang mwana mamale ki ako yambayo, na fo papa, bimina mobali na yo. Bande koma kambweza. Mwana mamale ki a yambi mobali na fo papa, bimipena mobali na yo. Mokileze baby bande konanga. Mokileze yako beba. Yo tine nespri ya bien, bakuzi nanga batikala na Kongo, lukwa mobali nanga ki a kenya ki etala bango. Olongo ya sebi moko ya kala. Okote ndo kalibalo zo botate. Kuzina yeba ki sekre wana. Tango mbali na wakoma kuna. Ah, bonye mwasi na yo. Boboti na nute. Ah, eh. Yepi kubota neo zape. Pasi ya. Webite tango tubanda wakola. Alongo la bazemi. Olongo la zemi. Alongo la bazemi. Nyo sona po anini. Pona kubebi sela yo kaka. Botika soki mbali na kie kishasa. Kendo kendo tala kuzina nga. Kendo kendo tala boye. Bosa katansyo na makambu wana. Bisou ke nekisha sa pamba pamba, to monaka, ota penza, ya meye to zane na pototi. Mete o mwa kambo batu kumona, o kani kambo nako. Kamara nanga na tokola na ete, kamara nanga kuto ayo kotala yo, ayo tikolo maputa mwa bo ome milanga.
nzuzu ya katara makambo yanga na yo nzuka nda lula ka oli susu maya komisinga kanda kanda kamarade wana oyo tindi atonga bilamba tindela yo bilamba wana kaka ya kutonga amemi yango pai ya mama nganga tanga komema bilamba sika mabi bilamba koya olati la mala nzuti mobala tanyo mobala gandi koyina yo ozo comprendre te mobala zo inanga pona ni bilamba oyo yakina mubasi ba baby sengi dinala ndo azali mwasa Aurelien Ngolo atongaka oliga tongelo akotongela yo bomonde afandisi te dinala ndo azali akotongela ye lamba ozala posa olata libaya kitoko benga mama Elia ni tuna kopesa yo nimero ya Dina Ngolo azali mwasa Aurelien akotongela yo susulu jima azali bazaka mibale na yebisaka bino bako tumulu libaya kitoko olata libaya pe mutata ebela maputa etoni na Chateau Rouge pourquoi ozobengisaka maputa na Congo pourquoi ozobengisa maputa place batongi yango oyo oyebi te eloko oke kosomba na magasin na eloko otindi uta Congo moto oyo otindi aza mama na ote moto alingaka mabe ya moto na mokiti eza mama mama oyo amei mwana ene afuma aboti mwana ye akoki kolinga mabe ya mwana ye te me eza mpe na bamama mpe bakadia mpemba mpe baza bazali mpe bamama bakadia mpemba mpe bazali mpe ya moko moko bazangaka te baza me mingimingi bamama bazaka malamu mama ndakamata biloko abongisa apesa mobali na ye na ye mpo mama nyonso alinga libala mwana ye ezala bien mama nyonso alingelaka libala mwana ye mama nyonso alinga libala mwana ye ezala malamu botika kotindaka mibali epai baya cousine botika kotindaka mibali epai baconnaissance o camarade na nga obengi yama mobali na nga yo benga na esprit mabe te esprit malamu omwanake yalilakisaka nini yango yamonaka ye nde moto abala ti ye biso kutu bamosu tozaka na poto bazokala yango ye mobali na yo nasiki moto abanganda nde tosu tozwa ye mobali wana ake ayeba abika pumela yango akende anganda te bongo combien de fois mobali ozotinda na Kishasa akende mpe bakamarade na yo ozotimola libulu na yo yo moko mama bakamarade kutu ya mibali nde bomona bakamarade ya mibali mobali aza na baninga nde mibali me kamarade ya mobali azokabela mpe mobali na yo basi mobali ake vacance akomi kobimisa mobali na yo babima bakende gauche bazonga droite azwi bakamuki abanyonsa nini banyonyo akomokaba baujana akomi kokabela mobali na yo mokili tro matata nzambe tata sala mokili tro matata tosala attention tosala très très attention moto nyonso te babendaki pembeni te baprochaka moto nyonso pembeni te balobaka nini bayembi bayemba nini mwasi ya nduma na mwasi ya libala basala kamarade te mpo mwasi ya libala ntako bandobeta masolo ya ndako ya libala mwasi ya ndumba bandoyoka kanda ofait bolimbisi nde nalobi mwasi ya ndumba to bamwasi ya celibataire nasengi bino bolimbisi toloba celibataire me na nzembo bayemba mwasi ya ndumba me ngai nalobi kaka celibataire nafingi motu te mwasi ya libala fasala kamarade na basi ya mabala babetaka masolo ya mabala celibataire ntango azokaka mposa na babasi ya mabala azoyoka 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 akokomeka mpe na nzungu na yo na fo pa mpe bobiki mibali bazaka mpe facile mibali akomeka tiki na yebiso kake namelaki obiakaka ye mo moto atantaki ngai yayaki nao mpe kaka mbala moko bandeko tolengela baoyo biso toza nango deja yo oza mwasa libala lengela libala na yo lengela mobali na yo ye bakotia bagarde fou kotikelaka mobali batika mobali aza lokola alokola lipapu moko bolokwa soki nayebi te sona bango ndenge nini mobali fa kosala attention mobali bakengelaka eka kotikatika eka boye te gube gube non mwakokengela kengele fo ezalaka kaka tika bizaleli ya koyeba mobali nyonso akiki sasi kenda komonaka bafami bacousine akenda komona bakamarade botika mama mabala mingi ebebi ndenge wana babolingo mingi ebebi ata bokabwana mobali te me bokomi ke ndenge bozalaka boza subongo te mwa changement ekoti omona tala mutu na telefone kombo ya makango akomi la vie yo comprendre te mwaka telefone la vie la vie nzoka la vie wana aza nani makango ya mobali na yo soki otali telefone baabrege bakombo oka koma mutu patricia ya komi yango patrick 1 nzoka patrick 1 wana ayebi mpona nini atie bongo makango mibali bayebi mpe konyokola basi mibali botika ko yango mpo bozosala nini ba avc mingi mibali mingi bazosala ba avc mpona boza mpe makambo mabe makasi boli konyokola basi mingi me basi nde fo ozala prudente ekenge lokola nyoka
moto oyo akokumba kamaki dati ye akoswa na kata kobunda kate o bolingo ezali lokola ekoti ya liyebo ekokumbamaka na nzete mibale te nandimi babenganga mwasi mabe naboyi kokabola yo na mbanda Yeleo, oyanga noa. Boye ki yango bien. Bolingo ezali lokola ekoti ya ekokumbamaka na nzete mibale te nandimi babenganga mwasi mabe kasi naboyi kokabola yo na mbanda. Nani yango alingaka olia usani moko na mbanda aza te aza te lelo mpenza ndenge mama sara akabaka te papa abraham epai ya agar wana ezaka sistema mama sara azwi abib agar ale kende na mokolo yo nani yango olinga nani yango akoyaba oya ye nani mutu azobatela oya lokwa aliki te mutu azobatela oya lokwa aliki soki olingi okaba oya yo nakokendaka soki mbala ya kikishasa otindaka bakamarade na yo bakenda kotaka mobali na yo yo moko ozokaba mobali na yo sans le savoir botika bakomportema kosengaka sengaka bato biloko wana mbisi te pesanga mbisiko mikolo aza na nzombo te botika makambo olingi nzombo kende chateau rouge soma nzombo olingi monganza kende chateau rouge botika makambo kosengaka sengaka bato bambisi botika olingi koloka moto akende kishasa te so moto ana kishasa yelanga mbisi yelanga mafuta batindanga mafuta baya kotikelo esika mafuta elekaki mpo koma na ndako na yo oyebi te lelo ezaya kaka conseil naza kopesa na bandeko nanga basi esika mafuta elekaki avo koma mpa na yo oyebi te moto mosu akoza kamarade na yo fo koponaka mpe bakamarade kamarade mosu akokoti na libulu sans le savoir yango nalobaki ke kokotisa kamarade na chambre ya kushe na yo te na chambre ya kushe bakotisaka ngo kamarade te eza lieu sacré bakotisaka ngo kamarade te bakotisaka ngo motu te ya place ya bato mibale ju mosu okola ngo po bafatike otandi mbeto tete kamarade ye wana kaka na na chambre eyaka na yo aya kosala nini ntango akota mpe bwatoni ngo alotandaki mbeto te azwi mpe lisolo ye kutu kola na makiage wana te soki okei na chambre na ye atandaka mbeto te mai ezaki kaka jour wana ozaki fatigue ya otandaki mwa mbeto te otiki kaka bongo yango mpe joyebisaka akota na chambre ntango akoti na chambre asali nini abandi opanzasaka kota na mbeto te lieu sacré wana eza place bakotisaka moto te ya place bazalaka bato babengi yango lieu sacré bakotisaka yango moto te bisengasenga fo kotika kende chateau rouge kende mpa ya mama patience kende kosomba pundu kende na wezagambela eza nango wezagambela ezali kende kosomba mbika botika kamarade kende pesa mobali nanga mbika mama moto bokabona bambula ebele yevi esimbi te yo osali oza demi paradis ya la okulu lele le miel ata ozanga okena croix rouge okozwa miliki okomela ata osalaka tende te azobakisela yo mongo akofuta ndako na moto atikali na moi bambula ebeti mikolo bomoni yango bomoni bambula ndenge esali mboka mikolo oyo sikoyo moto azovivre na mai ya mbula ndenge wana ezokota eti na tolo yo zusiko mobali na yo otindi akende ntango yo akikuta na mobali na yo amoni mpe mobali engangola ya mobali atabi basekre nyonso ya bomwana esali nini ebimi mwaye te ndako wana mwaye te kasi te ayata banda kola kasi mpona azaka sheri na ye ti ale shebeli yo mobali akozonga abandi kopose bakestio moko osa atandaki nango te bakestio inattendu nzoka nini mpa yo otindaki ye nde elukilo makambo oyo nyonso vivre mie se vivre discret mpa yo otindaki ye mpa ye bayambaki ye nde eluki makambo oyo nyonso tu mama yeba kobatela oza nango ya lelo eza ya yo ya lobi toyebi te oyo oza nango yeba kobatela préserve eloko na yo bomba bolingo na jalousement bomba bolingo nao jalousement yeba kobatela yango po soki eponi oki ekei kozongisa ngo ndenge ezalaka ezalaka je te ya ezalaka eloko akosakaa nango te ya yo oza kotinda mobali balambeli ngai ngai na nzombo na congo biloko yango ya congo ezalaka elengi mo na komprenaka te epourtant biso toza na biloko ya basozonema ebele koleka bango mai biloko ngo ya bango nayebiso soki balambi yango olie eza na sentima na ngu moko okoboya ndako mosu ya congo okoti
ndenga la kenda ka boya banda ka bactrice mususu o koti me ha mo bale poto so ko tikali a koti na ndako zo ka climatiser mali mo ki toko mbeto batande ki toko salon ko lobate kimia ndako bakanga ngo kaka bana ka libanda soka mpaye ba fumulu koti o tali bi asu mo bale ya kota tikali o tali ba sani moninga mo sa o servir na mona mesa o tali o negligence Yabasani, négligence yaba nzungu, négligence yaba ver. O serva mbali na sene kito kote, ver a malamute, o koma na yo, donc suki sani moka ya bongo, nengo chila ka bana likola, so suli kwa loso, nengo zo chila mbali. Siko mbali wana oyo chila ke blongo, nengo zi sani, o chelo so, che pondo, che so so, o presente mbali. Siko mbali wana tango akena kishasa. Tolo ba kisha sopo ah mo babanga kakubima ko kende boye boye mingi ba kendo sa ngona kongo so kwa kesi ko na kini amoni ba servir ye na yebi sibilo bandeko ba se kisha sana ba lenge laka bo moni boye bi pourquoi a l'époque ya mobutu ndenge za laka ke mama lika sa deuxième bureau ko to mama lika troisième bureau o mo pe mama lika ta mususu ba kitoko pe ya malonge zate ko lenge la mibali ba lenga ka mo bon sa kaka au petit soin les hommes ils aiment comme ça moi ça au petit soin ou l'accès c'est toi les maîtres. C'est toi le chef, c'est toi le patron, c'est toi qui fais mon bonheur, c'est toi le lieu de mon cœur, c'est toi ceci, cela. Nibali balingara nenge wana. Ozo la kise ki yo, sans toi je ne peux pas. Nibali basepela ka nenge wana. Yabo muna ka batu, beli ki deze un bureau, et zala ka po anini, bazaka ma ele ya pelengendu. Ma ele ya makembese. Yangwe bande kotinda bazo ha, ba mibali wana, parfois zala akisite. Modèle kaka zo zana mobali, azo nga mbali basres. Tant qu'on ne pas maman mokonzi. Maman mokonzi ko soigne ça, maman mokonzi ko ganga, maman mokonzi ko sabwe. Tant qu'on kende pas mambweni, mambweni ba diko pokola mafuta. Mambweni ba tant qu'on zo longola mikuwa, aza ko servir. Ya bo moni ba se bele ba za ba deuxième bureau na kin. Ya ka ba comportement la ba mutu ba ko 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 tirer mi ba le verbe bango. Alors ba négligence oyo ba maman bozana ngo, bo sala effort. Koye ba ko servir mon bali est très important. Ko laisse li pou mon bali non est important. So koye bi ko za na négligence, tika négligence. So ki pe na mon bali na yo. Pour ce mon bali no ki ko tala ailleurs. A koute mon to so ki pe na une semaine, deux semaines, trois semaines, un mois so ki pe na ye bien ko le kayo. O mon an sa nini. A o ki mari ko kende. Ko zong se ko ma pasa ko ki ko zonga. Mais ménage ko mi à trois. Mon bel moussa, qui me moussa, pour ça, il a venu pas ma kango. Yo, contre les fiches de paye, ou bien qu'il est là, qui n'a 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 qu'il est là, il faut qu'il protéger le qu'il est là, babi, là où il y a ton trésor, c'est là où il y a ton cœur. Et si 13 heures, on est à mon thème, on a eu fouet à la wana. Kolinga mouteza koza yumate. Kolekse moubal na obolingwa koza yumate. Par contre, ça quoi tirer vers yo. Moubal abimi, chaque 5 minutes, 10 minutes, azo benga yo. Et puis, tu vois, yo vois, nino solo la kanaye. Oui, allô, oui, bonjour, chérie. Ah, ça va, oui, na pe ça va. T'es na vane na wata na ka télé, ah. Non, na bouge te de bwa po bimaki. Na vane na ka la salon na wata na ka télé, ah. Ou dans la sécurité, t'es dans la autant au quota. Ce que tu l'es, tu l'as ensemble. N'ayez mon place à Zalaki. Ah, ok, Leng. Soit à tes fonctionnaires. Allô? Ah, au lobby. Mais non, tu l'as dans la télévision. Ah, non, tu la série, mon alinga. Boy, yo, pour gagner la téléphone série, n'a pas les kako. On a autant de nouvelles. Ah, ah, bon, tant que vous voyez, kaka. Ce que tu as la voix, on a eu lobby nango. Ce que soit à qui koto yo. Ba pe se allo avec douceur yo kuna allo et je suis clair et puis faut boyer ba ke ceux qui m'ont balé libanda moi c'est libanda ça la pas tout à gagner à cause d'un comportement mon côté différent na oyo ya yo boyo kamate ya mama eliane tout à cause d'un comportement mon côté différent na oyo ya yo pour azan pour ça nini a gagné Esther a gagné capé hein roi pour le comportement ya Vashi, ya reine Vashi, ya moi c'est ça que Esther a sa grâce na misu ya roi. Ma oh nous sommes les calélo, il est déjà dans le temps, il est déjà dans la Bible.
mibali mosusu balingi bazala basalomo batondaka te mpe bazali alingi basi nyonso bazala ya ye basalomo mpe bazali toboyi te baza na bango mais dans tout ça te bakolengela te bakobatela za lokola moto amemi maki azolengela maki ne mpo maki nekwa te mpo sino te soki ekoyesa nini ekopasuka kolinga maki na epasuka te linga olia maki na yo me maki na yo epasuka te nayebisi bino bamama makambo oyo nasenga mafuta podi mwana apakolaka etelisa yanga kitoko uta akini bamama botika kende na chateau kozwisa baproduit na yo yo moko oyo batindelanga mbiki euta kongo bamama botika batindelanga mbisi botika olingi libaya benganga na peso numero ya dina lando atongela yo libaya mokili ekomi na suka mokili eza mabe bandeko moto akosala mabe aza moto ya mosika te kaka moto bozalaka nenda kosala mabe mpona lelo tosuki wana ndenge nalobaka soki botalinga 5 personnes 3 personnes basala mokambo ngai alobi yango nde ezaetsanga motema na nga merci mingi na baabone na ngai nyonso tu napesi bino merci ndenge botanga mama oyo elia nitu boza kodispose ta na bino misi na bino mpona kotala nga matoi na bino mpona koyoka nga tata nzambe kalusa komona mungu abariki kedie vous benisse god bless you nzambe alobi na shanel bana betu bonse babay.